États-Unis. Yaya nga mutu nabengi ye, nga mutu na invité ye, aye kobalela biso se. Mais ya pasi eza nini? Nga likambo nazolela makasi papa, longola nanu eloko ya litoyi wana. Biso biloko awa toyebi yango te, biso toza ba américain te. Longola nanu papa, longola. Bapambola bako bakosa lelo eza nde lipamboli ya solo. Longola eloko ya litoyi. Biso toza ba chrétien, biso toza bana Nzambe. Yo oza américain, lokola obali mwana na ngai, yo mpe okomi chrétien. Esengeli Yesu avanda kati ya bomoi na yo. Kobude ngai te papa, nakoya kokitisa mbanga na likofi ya ozomona eglise. Tala amerika azobude ngai, nasime na nzoto te, nasime na nzoto ngai nazoloba, azobude ngai. Bapresse mobali oyeli ngai oyo azobude ngai. Papa, kokende kokatela ngai lokola ngombe te, aza mwana ya mutu. Biloko wana nalingi yango te yaya. Ndeko Patrice ayembi basungaka Nzambe te pona koboma mu mutu, mais eza na bazuwa mosusu ezosalama libanda mboka yaya. Soki bozalaki bato boyambaka telefone na ngai bokolala pongi te. Mabala ezopanzana lokola na film, on dirait nga mutu natindaki bango babalana. Biloko ya bongo na kati ya eglise nalingi yango te yaya. Nga soki nasomi munduki nakosilisa eglise oyo nakoboma. Boniko ekomi nini yango? Ser mitosa batosa yo. Nga natindi yo kende kopanza libala te, natindi yo mpo kende kowela mbongo ya bana te, mpo biloko wana ezosala mabe makasi. Mikolo euti koleka batindeli nga video moko, tala buzoba ezosalama makasi kuna libanda mboka. Baweli mbongo ya bana, mwasi akaboni batie ye 100 metre. Yoka nayebisa yo papa, nga mutu nazoyebisa yo awa oye kobala ye mama, yoka. Est-ce que bambila batie mbongo na libala oyo? Bambila batie mbongo na libala oyo? Sikoyo bobengelaka bambila mpona nini? Likambo moke soki ekwei kaka na kati ya libala, tobenga mbila na telefone. Mbila ye wana asali nini? Aye ntango mbila koyeba azwi mobali batie same maître. Est-ce que biloko ya bongo eglise eza kitoko? Eza kitoko? Sikoyo bolingi nini? Na micuba mbeli na miboma mpo eglise yango botikala nango boni boye? Konga na ko miboma, nazala deja témoin liboso frère maseki te na mwana aza mwana ya mutu, mwana oyo tobokoli ye na famille chrétien, mwana azotambola na kobanga Nzambe makasi. Bino mpe nazokamwa, pembe moto ezokosa yo to nini? Olandelaki ye nini? Ozomona eglise, nga nakotobola motu mbeli ya bokokamwa.